Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. C'est pour ton information, nga nakokimaka te mpo nga aloba yango. Fally Ipupa Dicap la Merveille aza camarade ya motu te. Tika boye. Ouais, ben oui. Ape na adversaire te. Te. Ah. Naoloba yango bien, désormais total respect pour Fally Ipupa Dicap la Merveille. Par rapport manque par rapport ya manque à respect comme trop, donc akamara na bango te, manque à respect. Donc moto afandi kaka, bayeka Fally onde camarade ni Fally oke Fally kuta asali boye, eza mosala keno mori ndenge oza boye, oluki l'individu en question, otendre un micro et puis tu lui poses, ouais, l'artiste en question qui prétend, en fait, je sais pas, ouais. Donc otuni ye mosusu idée wana ya manquement oyo banana ndeni ba bacamarade, ils ont jamais vécu ensemble, ouais. Ils ont jamais mangé les bananes ensemble, ba bacamarade te. Alors bano manqué poane et surtout, ouais. J'insiste, le respect. Fally Ipupa Dicap la Merveille, aigle asele a camarade na bino te, a camarade ya motu te. Il fait son boulot na coin na ye. Bopwa nini yaki pa bato te, afandi boye, alobaki no etela asala ekutu clip, nga mpe nasali boye, oyo etela ayembaki koto oyo nga nakeyemba. Liwa na bomoi bazoswana ye kaka mpona nzoto, maladie na guérison bazowela ye kaka ndambo ya miyoto oyo mpona lisusu nakobeta na okesa nani lisusu. Ah, te, soki obeta orchestre nanu un jour, ebele baloba boye. Nabandi koloba nga so na longwa. Ebele baloba boye. Nga so epa hasel esimbi te na litiki. Ovanda ndako. Bokanga date. Yo oza musicien. Bokanga date oyo oyo et puis bozongisela nga image. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. On est là, branché, scotché, suivi sur Congo Liziba TV, votre ambassadeur roi de Maurice Bola B50, dans les labels ya trop bato nyonso bolinganga. Merci beaucoup à bébé qui artiste balobi Kamidi adversaire na yo. Merci beaucoup à mon cameraman Jonathan. Merci beaucoup à tonton Johnson direct de Bruxelles, sans oublier papa Gouti Pela Ibo babi garçon Slim. Quand les musique ezotambola ekendaki ezongaki, lelo toza na moko ya F Victime, tomeka mpe kosola na ye qu'est-ce qui se passe na F Victime. Tomoni batourne esalamaki ezongaki ndeti kaka bazongisa yango nsima, mais tosola yango bien na Auguste. Augusto. Hey, somo somo, bonjour, boni? Bonjour Maureen, eh, chérie ya mboka. Boni santé? Santé ka nde na ngolo ya Nzambe. Nzambe aopesa et puis voilà. Tozobunda. Bwaki kasi limo nde tolingaka. Wana kiboni F Victime ezokende nini? Orchestre eza kitoko, toza pepele après batourne ebele ebele. Tofandi siko na Kine, totali Braza, tobetaki Braza concert mo na Pointe Noire, après tobeti Brazzaville, nous voici à Kinshasa. Donc voilà, totourneka banda touti États-Unis, toya tobeti mpe na nini na awa na Académie de Beaux-Arts. Donc voilà, donc, orchestre ezo évolue, ezotourne kaka. Voilà, tobeta masolo États-Unis. Bokendaki États-Unis, bobeti tuna, mais on dirait bato mosusu basalaka neti bandimi nango, bamusicien mosusu bazalaki na bavisa te, balali na aéroport, mosusu bakimi, nayebi te mamango ezalaka ya solo okoma. Non, en fait, omoni bato bazalaka kaka wana mpona kolobaka kaka babêtise sur bato. Ok, voilà. Mais eloko nga nayoka mpasi oyo nga oyo nga mpena esalanga mpasi, namonake no, ah, moto mpena ozwi temps na yo, ozwi temps na yo mpena oleki mpenza, donc mpona koraconte kaka du n'importe quoi, non, ya na sens te. Donc olie kuta ozala na temps na ozwa temps na yo na mare na palais, oexplike mare ke no plan na biso ya venir ya année eza ndenge nini. Yo yoyemba mo bamisia Fally bafandi bayebi bana visa te, bana bavisa te. Baomola na aéroport. Bala na aéroport bo tokomi na aéroport yango ndeni, tokoti na mboka yango ndeni mpo tolala na aéroport. Bafani bali bana babengi biso, tozala bango awa, mosusu baza bavisa bazolela. Te, nana ngo ole so bagrand garçon boye. Pour ton information, bon, fait eza normal, hein? Eza normal bato baloba parce que tara El Rey Mago True Time, mon boss, je te salue. Oyo nde moto osaliki mopio alligator akoma boye, le fils à la droite du père. Donc eza na mambo ya lokuta. Eza purement lokuta moko impossible, ouais. Certes, touti Minneapolis, concert ya suko tobetaki, parce que tobeti na plus de 16 états wana mpe bato balobela yango te, tobeti na plus de 16 états. De veut dire omema biloko mosusu tondaki kolanda bagéographie na classe kala oyo ezalaki ke oh, le rochers ezalaka boye kote oyo désert ya Californie et tout et tout. Nga siko na ye mona yango, naoleka mpenza na ba Las Vegas, naoleka mpenza na ba Las Vegas. Sikoyo naoleka sikoyo emu boye, naoleka mpenza na bus mpo nazwa mpenza temps omona yango, tu vois. Donc tobanda outa mpenza, outi na eta oyo, okiti, obeti na eta oyo, bolongo, obeti na eta oyo. Encore coup de chapeau, mon boss. Donc être aussi si concert ya Minneapolis, ezalaki tosisaki concert na ba 3 heures, 4 heures, parce que vol na biso efalaki biso na New York ezalaki na 6 heures. Bon, le temps tolonga place ya concert ezali, tokóma na nini, na hôtel. Yebi kaka bamusicien te, moluka ozala bato banini, tout ça. Je salue Tony Mbazi na Minneapolis quoi. Tony Mbazi tozalaki donc nayebisa oyo ya nyama quoi. Donc tofandi ye mo boye, ye faut toleka, faut toleka po na vol ta biso toa basoldat. Bamo tokomi na aéroport, tokomi retard, tokuti check-in esili, bakangi. Fallait tosala autrement te. Batie vol na biso na 9 heures e tozwi vol suivant na 9 heures. Tokomi sikoyo na New York, déjà check-in na biso fallait elongola biso na New York ti Addis Abeba mpo tozonga Kine. Basi bakangaki, toa basuper mec te, tolobaki no lokola El Rey Mago, champion d'Afrique. Biso sikoyo toyana, tondotya mobulu te, bofongolela biso. Non, il faut to respecter mpe baordre ya bato. Il a fallu tofandi. Bon, tokomi déjà trop tard, bani. Bon, ekomi déjà ba 22 heures. Il faut toyeba lobi na biso vol na biso, so mpe baotya biso na vol nini. Toleki, tofandi na biso kaka na aéroport boye comme bato nyonso. Tokomi ndele nyonso, tokutaki ala biso basalaki ba une semaine. Donc c'est vrai, bozalaki vraiment na aéroport? Mais bazwaka vol wapi? Bato nyonso ko bakanisa mabe ke C'est ça, eza bamauvaise langue. Tofandi wana, tozeli bu lobi nango o te, vol na bino eza dans une semaine. Mba moko wana esika chef na biso bo comme vol ya dans une semaine, nga na beti na mwa tour mo na Washington ko aye kotala ni zitu ani zitu bambote ebele. To nabeti tour moko vite fait na Washington, na Maryland. Après Maryland, na beti su tour na nini, na Portland, côté ya masa na ngai Marcel Bilili, hein? Marcel Bilili et puis Freddy Kimbembe, chiffre 7, Denzu Lipasa, hein? Levi Ndongala, 10 ya mboka. Beti tour vite fait, banoko barécupéré nga wana, tout ça. Yebi kaka tout dans la cadre kaka ya makambo. Donc moi, je trouve mal que balobake no musicien bafai na aéroport baa na visa te. Bo tokomi na mboka wana. Voilà, bokoma na États-Unis, bozangi visa, c'est du n'importe quoi. Bokende na molimo. Ata yo moto bandoki. Po comprendre yakenda bongo, bato ebele bazalaki okima, bamoni okeye ye vraiment. Te, pour ton information, nga nakokimaka te, mpo nga aloba yango: Fally Ipupa Dicap la Merveille aza camarade ya motu te. Tika boye. Ouais, ben oui. Ape na adversaire te? Te. Te. Ata yo moko. Nayebisa o, za nayebisa o, yo nde boza na papa ya bino na ndako na bino, oyeba ata papa ya bino aleki papa wana mosusu te na nini. Yo ya olobaki no papa wana aleki papa ya biso. Ah, omoni ozali réponse apesa. Donc à combien plus forte raison nga oyo nayebi ke papa na biso asala makambo eza concret et puis makambo emonana et puis bato bandimana miso, bato bandima ye. Mais pourquoi pas? Il faut nabetele tolo, aza na ye te. Il est le seul, l'unique et puis champion d'Afrique, le king, aigle. Soki otya bamusicien mosusu wapi, so ya leki bango to? Nke na oloba na ngai te, selon nga. Ferre Gola baza. Selon musique mpe, selon mpe makambo ndenge ezali. Fabregas baza. Number one, oh maestro. Ferre Gola aza wana. Ah, président Ferre Gola. Oh. Ta polémique nani lisusu otanga? Bapomba. Oyebi babilo mosusu, omoni neti nga naotopesa bango te, nabenga bango président. Donc je peux pas manquer du respect na baboss mosusu baza na bamusicien lokola nga, bafutaka bango, bafutaka bango mpe lokola nga nde patron na nga afutaka ngai. Donc nakofanda teke no, nafandi boye, nga mosala nanga natalaka kaka bagroupe ya bato mosusu, natalaka no basala nini sikoyo, bakomi wapi, bakenda babeta, bakenda babeta kote nini oyo babetaki na na, na terrain moko ya nini oyo ya oyo ezalaka na nini na na mosusu na Scandinavie bien na Norvège. Nga sikoyo naloba eh, Norvège na bango eza ya mabe. Ah, mais non, je sais, eza na sens te. Il faut, moi j'insiste, je revendique, hein? Jonathan, est-ce que ozwanga mpena mwa bien, naoloba ngo bien? Désormais, total respect pour Fally Ipupa Dicap la Merveille. Par rapport manque par rapport ya manque à respect comme trop. Donc akamwa na bango te, manque à respect. Donc moto afandi kaka, bayeka Fally, on dirait camarade ni Fally. Oke Fally kuta asali boye, ok, makambo kutu Fally amemi 21 personnes na États-Unis, bakimi te. Parce que discours ya bato banda ozelaka no bamisie bakima mpo omoni bakimi. Siko baokima te, siko baokosentir te kende bato bakimi. Mais bato mosusu bamonaka le King champion comme nde outi obenga ye, ase comporta bien te na bamusicien na ye, aza trop naloba bamwa baminene lokola moto amonaka ye nde numéro 1 et tout. Nayebi te pa bino moko. Na bamusicien na ye, andeti nga personnellement nayebi te. Et la preuve andeke clip oyo tobima sikoyo te, nzembo oyo tobima sikoyo ya humanisme. Humanisme. Donc ebandeli wana toyimba nga na patron na nga, nayebi te. Moto apusa atali matambe na nga, abengi nga maestro. Wana mpe ezala likolo wana, nga na onunga na kaka na se. Sikoyo po azala bien, nayebi te. Na clip bamoni bina amemi nga na mokongo, tout ça po asali nga. Te, babi clip yango mabe awa. Mais ate eza mabe, eza clip. Yo ebengi yango d'abord nini? Clip. Sikoyo eza mabe boye, eloko nyonso bacritiquaka. Eyoka ndenge azalaka, esalami bongo te, moni te boyeboye, ekeyaka ezongaki. Nayebi te, manga amoni clip, namoni eloko mabe te, mais bafan. Heureusement omoni ke omoni ke baidée na bapréférence eza ndenge moko te. Moto na moto ajugeaka clip na ye na ndenge na ye. Eti nga afanda, namoni yango, wow, o ngai e ngai. Ondima te. Te, me namoni nga te oyo clip elengi bwa humanisme, la chanson "Moto apusa atali matambe na nga, abengi nga maestro, kopasuka nango amoni nga champion na bango, na parcourir avenue ya bolingo na nga, nasilisi commune ntongo pokwa, chaque jour basurnomma mobali na nga Ben Laden." Namona ye wapi o? Baagent ya recensement, régie des zones na SNEL, bamonamona nga trop, basurnomma nga ya mokolo eleki bango. Basusu babengaka nga chef ya quartier, cousine Magellan oyo asalaki quand même. Bolingo par définition ezanga moniokoli, me na pratique yango nde tomonaka. Après, fais-moi plaisir, Aurélie Malouta, Kojak Kabuya. Parce que po ezabi kusto. Sala nonga ndenge olingi, papi Manzeku. Ata rido yaki kosonga, na ndimi présent. Bruno Kidiadi, Zidane Fikula. Yeba tina lupungu nalingi yo. Bébé. Eh, écoutez makambo yango. Pas comprendre nzembo oyo alongola mwa stress, hein. Mais lelo tomoni champion le King. Yo tolobi clip ya mabe, ba Bruno Kidiadi na ba Zidane Fikula, le boss. Basepeli. Sombre. Mais tomoni le King lelo mwa banungunungu ekomi par rapport à futur ya ye na Diamond. Tomoni mpe nyonso balumi asali na Diamond, on dirait koti na mwa pito pale kote kuna. Babika ye na jour moko asali so 1 million de vues. Kota le King wumelaki, esali mwa polémique moko, bakomi innocent na le King. Nayebi te polémique yango se dit ya quoi. Oh, franchement nga mpenza kota polémique nayebi te. En fait nayebi mpe makambo bavues yango te. Et puis eloko kaka oyo nga nayebi moko eza que le King Hafsel, ndenge aza wana, baartiste nyonso tu bazaka baartiste, comprendre? Eza te ke non, soki le King asali neti featuring na Kusto, après ngai na esala featuring na yo, nde mabe te. Toza baartiste ya mboka te, biso tu RDC, lokumu kaka eza te ke non, asakapare na artiste mo te oyo ya ngai. Non, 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 namona nanga te. Donc moi je trouve mieux que soki mutu asali featuring na artiste oyo patron nanga le King et le professeur Asali na asalaki na ye ou akosala na ye ou akosala ndenge nini. Moi, je trouve que c'est pas un problème. D'ailleurs, ye moko aza na ye. Mais koti mambilinga ba DJ ba babeta so ba chant ya Innocent te po a manquer le King respect na mamu nyonso azoloba. Wana sikoyo il faut wana sikoyo faut obenga ye. Omoni ke no, il faut luka ye mpo otuna ye babiloko oyo parce nga na répondre na place nde soki ezaki no amankaki respect. Voilà, ototuna nga awa bakombo ya baleader, totuni nga maestro, tout ça, nalobi nini? Président. Président. Pourquoi manquer du respect? Pourquoi? Sikoyo eza mosala ke no Maurine, ndenge oza boye, oluki l'individu en question, otendre ye micro et puis tu lui poses, ouais, l'artiste en question qui prétend, en fait, je sais pas, ouais. Je sais pas. Donc otuni Ah, moyen moyen. Otalaka internet, otalaka TV, ntango komi na niveau ya longola vraiment le King, to po toyebi le King moto alataka couronne, lozwango mpenza balatisi yango taba. Mais nalobi ouais, balati c'est là toke malembe, balongoli couronne, balatisi taba, bazwi featuring. Le King abetaki na Diamond. Innocent Balume mpe abeti featuring na Diamond, ekotisi polémique. Ngo wana na expliquer yo, malgré osala semblant, bato batomboki, balobi Innocent en manqué le King respect na baémission ko mosala nde esikaka dimine le King. Yo musicien. Wana eza conception, wana eza conception na bino et puis eza conception ya bato batalaka clip. Mosusu le jeune artiste aza na écoute na idée wana te. Mosusu idée wana ya manquement oyo banana ndeni ba bacamarade, ils ont jamais vécu ensemble, ouais. Ils ont jamais mangé les bananes ensemble, ba bacamarade te. Awo bano manqué poane, awo manqué. Eza kaka conception na biso bato totalaka, otala bomoni ke oyo asali boye po un tel asali. Mais pourquoi comparer? Pourquoi? Pourquoi comparer? Maintenant ye moko asala baémission wana ya comparaison te. Asala émission, alobi nini? To ye moko asala baémission, bato bakomosalaka comme longa baguerre na ba DJ Abdul, mpo DJ Abdul akota ya le King abi Innocent impoli. Non, en fait, nani ye ne nani artiste yango alobi nini? Kaka mambo featuring. Te, je ne pense pas. Wana sikoyo faut ozela ye, omoni ye, bokutana na ye, otuni sikoyo. Bato afali bakima kitoko. Pourquoi yo omanquer le King? Eh, patron bamopiwi, patron banata mokala, patron batele kunianga et tout, voilà, tu yo soki otuna répondre, en fait, je n'ai rien. États-Unis on change, on est lobeli. Non, États-Unis, bon, États-Unis, so okende États-Unis, il faut que classe États-Unis kuna, classe, ok, classe ndenge nakende obeta musique. Mais biso au départ tozalaka baimpoli te, comprendre? On dit pas pas polémique. Eza interdit, au fait. Bon, non seulement eza interdit, mais eza par rapport ya éducation. Eh ben oui, nga na koya te kendo napesaka exemple kendo oza na papa ya bino, yo ndima papa moninga te. Obligé. Tu vas pas accepter. Ou bien afandi, eh, papa oyo pena, eh, sira, eh, ta pantalon, papa oyo non, aza mpe lokwa papa na ngai, je lui dois du respect et il faut révérence, il faut nafanda bona yebake non, ça c'est une grande personne et puis voilà, il faut du respect et surtout, j'insiste, le respect. Fally Ipupa Dicap la Merveille, aigle asele a camarade na bino te, a camarade ya motu te. Il fait son boulot na coin na ye. Bopo nini yaki pa bato te, afandi boye, alobaki no un tel asala ekutu clip, nga mpe nasali boye, oyo un tel ayembaki koto oyo nga nakeyemba. Batalana te. Bon, nalanda interview moko boye na seka ntina lemba abi atalaka te, ayokaka te, ekomaka te mpe amonaka te. Waleki moto alobi siko yo oyebisaka la tuna ete atalaka, nayebi te, ekomaka te, atalaka te, ayokaka te, ekomaka te, esaki eloo te. Oh. Ben oui. Sikoyo wana nga mona aloba sikoyo le fils à la droite du père, son fils naoloba. Et puis babilo mosusu ezalaka keno bato baoloba babêtise, bakanisa te keno biso bamisi afali tokata na monoko te. Mo mpe motema esuka bino me moya oloba eza te. Otala mpena marque impolitesse yango, otali mpena boyeki jo mpena na komo boye ndenge akiyanke mpe kobastone, mais fandika botali oyebi te nga na éduqué boye te. So na bino alanda ye mpe totalaka mpe tata te, ye moko afinga, azoloba eloko te, akomi mpe forte raison so ofinga na oloba te. Parce que so deja tokomi ofingana, seke tokomi ose mesurer te. Eso nga nayebi ke no nga naleki na ngai, nauti ba États-Unis, ba Canada, naoki beta na Bercy, naoki Australie awa na ka ami. Yo sikoyo, yo se grâce à mpona lisusu nakobeta na orchestre nani lisusu? Ah, te, soki obeta orchestre nani un jour, ebele baloba boye. Nabandi koloba, nga so na longwa. Ebele baloba boye. Nga so epa hasel esimbi te, na litiki. Ovanda ndako. Bokanga date. Yo oza musicien. Bokanga date oyo oyo, et puis bozongisela nga image. Soki kuna esimbi te, otiki mama musique. Ebele baloba boye, esi eloba 100 tombele. Nga nalobi teke no 100 ans na ofanda, nakoki 50 ans na orchestre. Mwana bato, ata bino mo aza mpe na bana te, kasi mpe nakokisi 50 ans be 60 ans be 70 ans, nafandi kaka na orchestre eka leking, nakokumisa kaka hasele hasele. Non, to balâche te. Tolobaka no soki nakokisi age moko boye, nakozala éternellement, nakofanda epa asela éternellement te. Je suis naobeta na orchestre nini? Donc Kinshasa mo orchestre eza te. Soki esimbi te, paleki. Mais ozocomparer ngai te. Na bandeli koloba, j'ai du respect ya baartiste nyonso tout. Nga na respect na bango, nga na respect ya bagroupe nyonso tout. Naotoyebisa okende Fabrigas. Oza respect orchestre tout. Président na bamusicien na ye aza lokola président na ngai, aza na groupe, tobetaka, toyokaka, ebetaka te, aza na ntongo. Betaka. Aza te balabala te. Eloko, mais kasi mais Fabrigas abetaka, yo olingo boya ye. Aobi Fabrigas, bon, nayoki ya kombo te. Président Fabrigas abetaka ya kosakana te. Obimisi générique kaka, bato nyonso babatani. Ocomprendre? Nakofanda te keno na koignore bagroupe te. Nabi na ndima bagroupe na total respect. Franchement, soki bapropos na nga ezonuire bato, bo excuse nga. Naza na total respect na bagroupe nyonso tout basalaka bonne musique, baza na baartiste mpe lokwa ngai, bana baartiste mpe oyo baleki nga, ça je l'avoue. Mais ngai, nga kusto mopiwi, nayebi te sikoyo nalongwi awa epa asele na minute oyo, nayebi na minute oyo nabeta. Te, orchestre eza te, baorchestre ezali, mais na préférence na, ah voilà, fe naloba nde préférence na nga na namona mpo nazala mpena libre, nasala makambo nga asalaka, so nazala kaka nano a ti ndenge nazoprépare nzembo na ngai etout, po biso edogi na biso yango wana, prépare nzembo. Soki nzembo na yo esili, nzembo na esali, obimisi. Après, soki nzembo na oyo accroché, osala album, album après album. Allez, ye mwa esokende papa pumbwa. Na toyebi kala, bamisa ya King banobima te, tonoyeba bango te. Moto ayeba vocal oyo nani? Moto ayeba oyo nani? Bareproche tomoni bango bomisa mpe gusto de biso na TV. Nayebi ke olingi ozongisa biso na ndenge bandolo bato oyo bafaux chanteur kala. Oui. Ah, omoni ke natangi yo wana, ezali balobi bato oyo bafaux chanteur. Est ce que omoni, est ce que mamona elobama lisusu toyetimela bafaux chanteur oyo ezalaka keno disque na bango mo basalaka yango te? Bafo obengela bango barequin, bato mosusu baye bayembi na disque, ye kointerpréter. Par contre biso, badisque na biso, omona mpena keno oyeka boye, yemba cœur kote oyo, yemba boye, yemba osomona mpo so afai na afai na cabine na ye na ngwende na kawele, ndenge alaka wana, balukaka wana, oyembi nini wana, bima so se préparaki te, zamba dehors. Mais tozonga mwasi. Ata oza kusto, ata oza tele, ata oza so, ozoyembi mabe, oyembi mabe, voilà. Tozonga mwa nsima. Yango soki forge biso, tokóma mpena basoldat. Donc soki nakokuta, nakopalola mpena motu nyonso fixe. Yango lelo bacanada, baÉtats-Unis atali kaka po te garçon na Lona trop koma obuka sikoyo. Ah ben oui, po mikolo musique ekomaka, moto ayekaka boyeka lelo lelo, balingi ka mama akendaka bapoto, asalaka bapoto. Oyebini bato ba 10 ans baa mpo babino, bato ba 12 ans mpe bazali. Ebonga na moto nini? Parce que bango mpe bayeba oyemba. Nga na moto nini? Chanteur baza kuna, jour mosusu yaka rep, tosalaka elo, omona rep osanti na baeliasi, bajunior Eliasi, basignorita na masalanga Jino Loswa, bapaloloka bakere ndenge etelema wana, yaka jete. Osanti mpena kende yo mofanda te, ah, baloba. Voilà. Mais tozonga mwa nsima. Touti omona matanga ya Arafat euti oleka awa. Tomoni président Fally akei, Mopao, Bill Clinton, mais on dirait kotiama polémique, babi baya bacomplexe awa. Papa oyo bakufa na mboka na bango, bango ata motu moko te ya Côte d'Ivoire ayaki. Tomoni bango bakei kuna, ekomi polémique lokola Davido ayaki na jet privé, bango bakende mpikuna te jalmet moko. Nayebi te comme message okoyebisa bato baotala biso. Non, ça c'est purement congolais, quoi. Franchement, ça c'est purement congolais, quoi. Et le bata David qui fut à na Toronto, ouais, mon pote David qui fut à donc vient nga Mao Pesho. Faut ça Mao Pesho bord moi à auto livrer nga. Biso tozolia te. So na bimi nango, so na bimi nango na telemi na osentir mpena ke non. Azwi bon. Elo mwa likolo mo bon wana tokoza privé, quoi. Aboyi bato oyo atielaka basasi erodo mpe nanga Mao Peso, napesi mboto ya mosika. Donc Christian Ziku na Toronto, Beja Beja Bola, bosani yo te. Donc likambo wana oyo esanga ya matanga, certes omoni, nakozala nakufeli sikoyo, nakufeli ese moto na oleka na moto toyebani neta eza oya. Zela. Bande eloba. Asikala kosafiri na Arafat te, mais akende matanga. Le King abi akende mpe basala live, bayeba Mopao idem sikoyo. Nga nalanda interview ya DJ Arafat mpe ya son âme. Alobaka seri mo boye kala avec ye, idole na ye kaka nani? Bill Clinton. Ah, mais franchement, et bon, siko otikaka question oyo. Batikala oya te, batikala oya te, basa mwa featuring mpo elobi ke so moto alekana na oya te. Afandi bwana compassion. Bill Clinton ana compassion ya kama ya fanatique na ye, collègue na ye. Tu vois, soki Arafat asala musique eza mpona Bill, ndenge Arafat eseleyanga te, Arafat wana eyebani, aye kotala ya mabe te, voilà. Peut-être mpo nayebi te ti complexe ezala te. Sikoyo oyebisanga naye aselaka complexe. Bakendaka neti basango babeske bakendaki po matanga papa bata moko te ute kuna ayaki matanga. Soki asele azalaki aza ndenge aza wana, akobimisa ata 15 000 vidéos mais 15 000 photos oyo baa na Arafat, peut-être na ndenge na bango mibale. Bon, en fait, tomona mpe bafoto moko ecirculaki ere bazoprésente bacondoléance et tout, ocomprendre. Donc aza mutu na ye, mais qui va reprocher, qui va reprocher Fally Ipupa parce que matanga? Mais c'est du n'importe quoi quand même. Yango na c'est purement congolais. Mutu azobimisa kap batalaka chaîne na ye, tout ça, non. Mutu ake matanga, ake matanga, c'est son choix. Yango na bike na mutu moko aleka na oyo aza na moto. Soki nga nakufeli, akoti matanga, nga neti toyebani te, eza choix na ye te. Non, yango nayebisaki non, eh monsieur, nga nakufeli, tout ça, yaka matanga. Mais non, akoleka mpe akomingi no, ah wana nakufeli artiste mo aza awa kusto, ah, eh, natala par compassion. Sikoyo ekomi problème so mpe ndenge nini? Non, wana wana ya wana. Abiel baza batiak fife. Mama David aye azolala, lamuki, azolia ye, bakebele lokwa tigelmes na kati ya tigelmes, balmes na kati ya tige. Bolukaka bokotisaka polémique te entre baartiste. Naotalola interview ya Davido mpe e batunaki bamusicien oyo bazala na RDC, ebi ya musicien, ya musicien congolais atanga na olanda internet te. Répondre. BCBG azanga nani? JB Mpiana atangi, Fally Ipupa. Mais sikoyo atangi Papa Chéri na Fally Ipupa, préférence na ye te. Elingi kobangino na RDC bamusicien baza te, atangi Mopao te. Boponi bolobi te atangi Mopao te, bobandi bamo mpe banino quadra. Eza préférence ya mutu. Eza kaka te il faut tosimbele munduki tolobaki no yo tanga un tel. Yo otangi boye te. Ata soki atangi deux personnes pour ba représenter RDC, c'est bon. Néanmoins, il reconnaît au fond de lui qu'il y a des artistes oyo baza na talent, bourré de talent na RDC par exemple. Ye moko Et nayemba mpe na entre nzembo ya autres- King. En plus. En plus. Ah donc on ne peut pas s'en passer. Donc il faut aza wana. Ah, oyebi nalingaka kotala mingi salanga ko. Bendele ya bendele ya kosakana te. Saltana mon permet combler. Ma chérie, si tu savais toutes les galères que j'ai eues pour te trouver. De minuit à minuit, je pense à toi. La suite de ma vie, je la fais penser à toi. Nalingi, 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 yo. Trop de qualité, zéro défaut. Une femme à diamant, c'est pas trop tôt, matin, midi, comme le soir. Un sourire sincère quand je te revois. N'écoute pas les autres, vis ta vie. Les sentiments vont pas, tu te vite, merde. Eyinda kaka ye nzambe na bomoi mai to yoyokaka baofinga le King, baoplace na babiloko moko ekoyosa te ye ta kokosala yango bamisie boleka bajournaliste boleka bafingi oyo aya aloba bafingi bino moko osala bino koma. Eloba koja Kabuya, mon pote, motema ya Mireille Emata Iceberg na kati ya Dallas, aza kuna nzembo loko na osebisele da koja Kabuya, mon pote. Donc kala mingi te bakosavoure belle mélodie. Napesi mpe vie na nga Irénée le Boabanga, hein? Vie na nga Irénée le Boabanga, donc toujours prêt, toujours là pour moi, quoi. Donc Cynthia Mbasi, hein? Cynthia Mbasi, Diva Cosmétique, donc vous chérie Cynthia Mbasi. Donc voilà, ngai esalaka ngo eloko te. Ofinga leader nanga esalaka ngo eloko te. Esalaka nga nde namonaka no j'ai pitié, quoi. Parce que tu es là, tu es en train de tourniquer, tu fais rien. Ozwi ta na yo ndeti nde opesi nga opportunité nasolola na yo boye, opesi nga mosusu 30 minutes, nga nasali 25 minutes nafingaka kaka ya mosusu, nafinga président moko boye ou bien nakritikaka masala nga nata mokala na ezala nzembo wana ta ya fo ngai kutu natan kutu boye na boye. Mais non, il faut que je parle de moi, il faut que je parle de mes projets, il faut nalobela bagroupe na ngai, il faut nasa, il faut nazala à l'aise. Mais je n'ai pas le temps de venir comme ça. Nazwi opportunité oyo nazwa yango mpena te. Oyo naswala na Maurine boye, opportunité oyo nazala nango mpena te, nazwi yango sikoyo pour venir raconter du n'importe quoi. Esalaka ngai eloko te. J'ai pitié au fait. Je me dis, celui-là, il va rien faire dans la vie. Aozala wana kaka kofingaka, atalaka kaka, atalaka kaka oyo kese euti poto, kese euti poto. Oyo kese euti poto basala eloko te. Okese euti poto, bakese mosusu omona euti mpe poto, soit disant poto. Omona lobi na bamisie bakimi, bamisie balongwe, ozomona okese euti poto mpo biso toyeki okese euti poto yaka solide, banoko banini, sikoyo okese baswag bachéri pembeni. Te, bachéri kaka te, mpo anika mosala bani koyemba baserin baza toujours en babiro pembeni bazali kolanda nsima nsima. Te, babiro te. Bachéri oboye babilo boye. Babiro basalaka bulo te. Bongo nde na biro? Jamais. Nde na kaka na likelele na ngai moko bon na ngai. Likelele te, mutuka lelo bobenga likelele. Te, nabenga likelele mpo litaka eya. Ah, ok. Litaka epe nango maopesa encore une fois umela. Augusto, combien osali, combien de temps na FT? Nasali 10 ans. Ouais. Donc, ah, 10 ans. Ah, yango toyebisaka kende bamisu bafandaka, afandi aobula akoma lokwa Marcel Bilili. Voilà, ayemba moko, ayemba oyemba moko. Donc wana talent, olingi okoma star, oyemba moko bu direct oliba banomi mola ba États-Unis lokwa. Biso eleki amemanga bapoto. Otema boye pembeni aleki amemaka bapoto banini, tout ça. Mais non, il faut travailler, il faut travailler pour lelo, pour lelo nde nasali 10 ans amona ba États-Unis, mona ba États-Unis. Bon, certes bamusicien baya ebele, batalentueux baya ebele, mais il faut d'abord bosser, il faut bosser et puis il faut azala na patience. On a leader, non, il faut croire dans leader, non, il faut espérer que non, il va te donner quelque chose, comprendre. Po nayebi te so nde esenga nafandi ngai kusto nde naza boye. Nayebi te salle nini oyo na ofanda oyo eko elekela nga na vie. Eza mpo nini? Nafanda na ndako na biso te, nafandi bona obeta basale te. Eza mpo na tata wana. Aigle. Aigle. Lelo eh, aigle. Lelo aigle de Kaula loin de iso aza mosika obangisa biso aigle. Eh, mokangana tolimbola bakiti. Ata tonga mo ebungaki ye so aza likolo aza na 15000 km amona yango. Eh, aigle. Lelo oyo lobi lobi Bercy. Est-ce que ebeti so na beti Bercy? Nayebi te. Est-ce que tobeti basale nyonso tu ya vie? Po tobeti basale, tobeti nyonso te. Nabeta Zenith, nabeta ba Zenith mibale. Euh, Stade de France po bato bato ebele ba rêvaka. Mais to to se retrouva kaka euh, bon, biso na RDC quoi. Le King un phénomène. Mais secret eza nini pendant 10 ans? Vie na biso phénomène. Ngiama Makanda Werrason. Euh, banoko na bamutu na nga batade banini toza na bavestiaire wana tokutana na banini eh. Voilà, yango babike non, soki mutu il faut ozala na patience, omona biloko wana, il faut ozala na patience, il faut avoir du temps, travail d'abord. Koyamba mo te oyeba lotya leader na bino panzi likolo, eh, faka asombelaka voiture. Asombi te. Eh, asombi te, falaka asala nga boye. Oh, il fallait atikaka nayemba boye. Non, moi je me contente de ce que j'ai. Nayembi humanisme, ça me va. Ebimisi nga eh, naoyemba kusto. Eh, eh, pardon mbadi, wumela le King. Mais pendant 10 ans na secret eza nini? Yango te, biso secret ezaka boulot na euh, komipesa na super chanteur te. Bon, peut-être parmi badanseurs euh, so baza 5, un mosusu nga na kozala un mosusu deuxième, po wana nasalisa yango baje te. Mais na super chanteur te, lokola nalingaka mosala yango, lokola mpe eza passion na nga, je me force napesa au moins ata euh, 60% mpo nazala admis quand même na mosu na groupe ya bato, groupe ya ngani. Voilà. Bon, euh, Jonathan, papa na Tixiana, euh, joyeux anniversaire Tixiana, bébé na biso. Akoki te. C'est ça. Bon, parce que le King aza na libanda to azala na King? Te, tata aza, tata abimaki mwa moke. Ah, ok. Mais ye aza so abimi boseke eza déjà po kala mingi to bacalendrier ebima, kasi kote ebebaka ya wala calendrier boye, ye so abimi libanda seke. Abebisa bato kaka calendrier. Aye boyebi ti motema esuko bakende susu. Oh. Entre wana entre oyo bamisien bakomomirimiri na kozu bakomolakisa. Mwa moninga te. Ya moninga me baloba te. Bo tokoboshutela nayebi te, mwa message, bambotela bato bandi biso na Congo Liziba TV. Ouais, bato nyonso balandi biso na Congo Liziba TV, euh, nalingi bino trop. J'espère que eza mbala liboso te morini tokutana nde tokobetaka masolo à la longue. Nayebi kende nalobi boye, euh, soki nalobi mabe mpe nafingi motu, natangi nkombo motu na ndenge ya mabe, aexcuse nga. Mais j'espère que no bapropos nyonso oyo nga na tenir awa eza euh, ndenge eza, et puis ça n'engage que moi. So nalobi ke patron na nga aleki bango te, c'est moi. Donc euh, voilà, nakoyebisa bino kaka ke no euh, babiloko mosusu totika yango, totika mpo nga personnellement sikoyo nakomi oloba. Eh, ngai kusto personnellement nakomi oloba sikoyo parce que euh, totiki mpe mwa temps, omona motu aza, aza quasiment eloko te, mais il se prétend être euh, franchement je sais pas. Donc euh, nakomi oloba sikoyo, donc euh, faut na namoni blangi ndo totiki temps trop. Donc euh, c'est un peu ça. Donc bato nyonso tour oyo bakoluka bacritique nga, basala nga bacritique na baremarque, euh, euh, appelez-moi au euh, plus 243 82 46 48 294. Donc plus 243 46 48 294. Donc par là, euh, napesi euh, Fallon euh, Sunda, euh, maman na Brian, maman na Blaise, maman na Tracy, na Edmonton. Oui, Edmonton. Na Canada na suka ma. Oh, pardon, moko te. Wana Edmonton napesi yo mbota trop. Na Montréal napesi Jibol Mbala. Euh, Jibol Mbala mon pote. On est ensemble napesi euh, Ange Kabongo. Hein? Ange Kabongo napesi yo mbota trop donc euh, Barry Mulumba, Gelor Mirindi, hein, mon pote. Na kati États-Unis napesi vie na nga euh, Mawashi na Atlanta. Vie na nga Mawashi quand nde tolobaki donc euh, petit na continuer idéologie vie na nga Mawashi. Euh, Mireille Imata Asberg napesi euh, Richard euh, Twendele hein? Yaya Richard Twendele na ye mambo osalela ye ngai donc je suis reconnaissant Richard Twendele euh, napesi vie na nga Irénée Le Boabanga hein? Salama trop Marcel Bilili mon pote kala mingi te tomona na Portland mais tokokabana bongo te mwa ngwasuma mwa chambre boye Punition nyonso ezalaka na suka nango wowowo oyo yange ezosila te souffrance ya bana Israël esukaka na Kanaan eh, oyo yange ezosila te o liwa na bomoi bazoswana ye kaka mpo na nzoto maladi na guérison bazowela ye kaka ndambo ya miyoto oyo Voilà, donc tokomi na biso na suka. Merci beaucoup na bato nyonso bandi biso ya Congo Liziba sans oublier mon vieux Chirotamala japonais. Lelo mwana trop na merci na ba conseil opesa nga. Merci beaucoup à mon cameraman Jonathan, papa na Tirsiana. Merci beaucoup à Kevin Padaleke. Merci beaucoup na bato nyonso banda biso. Abonnez-vous massivement, massivement. Boya ntango bomonaka bela salon BBC croisement Éthiopie. So ya na basolo suki ya bien, mamutu nyonso ya bien. On se retrouve à la prochaine. Bisous, bye. Tacos. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.